Omoni soki moto aza na aura, moto aa na makambo, aa na étoile, ye étoile nde moto ebenda bino vers ye, ce n'est pas elle nde moto nini, étoile ebenda bino, eza koattire bino vers ye, eza koattire bino vers ye. Ocomprendre? Bango nyonso bateleki no Karine mwana malamu, mwana mo mokili esangana contre ye, mais nzoka nde asalaka motu moko mabe te, aza mwana mo fo kosoutenir. Yango bato nyonso bato tu bazwa kosoutenir bana membre, bachinois, badéfenseur, o le nzoi de Karine, o lelo bamoto te. Bango totala kaka no Karine Mokonzi aza mwana oyo fo basoutenir ye makasi, ata mokili esangani babalukani. Ata mpe namoni video mpena pasteur Moïse azosala ye wana akoti na waniko, pasteur ake na waniko, pasteur azokende na betazol. Nga Jemima nde naza boye non défendre kaka pasteur Moïse. Eliane, tout ce qu'elle dit à la télé, c'est du mensonge. Oh. Ata mutu alibele ne pasteur asimba te. Pasteur abima na mwana te. Mwana comment il fallait ça ba avance kala pasteur te. Même na ba ancien église. Mais attends, attends gros bébé, oui? Attends. So Eliane a mis qu'il n'y a pas de vidéo. Soit il n'y a pas de l'étolamo de pasteur Moïse, il n'a jamais vu l'étolamo, il n'a jamais vu à mon étolamo te. Ayebi maison étolamo parce que envie nde amona ngo. Envia. Keno a mobala boye. Non, omoni nde eloko oyo nazolinga te pa pasteur Moïse. Eloko nazo regretter nango ti soki na veille nazo ko regretter. Loni. Comment un homme de Dieu le quoi pasteur Moïse Mbiye? Mais si Dieu commence à te frapper, tu sais quoi? Au cause na raison na yo que pasteur Moïse abima na yo, alinga yo. Mais la manière de faire les choses, même na miso nzambe, amona ko comme ce ko détruire mosala nzambe. Il peut aussi te frapper. Nzambe azaka mystique. Omoni soki moto aza na aura, moto aa na makambo, aa na étoile, ye étoile nde moto ebenda bino vers ye, ce n'est pas elle nde moto nini, étoile ebenda bino, eza koattire bino vers ye, eza koattire bino vers ye. Ocomprendre? Bango nyonso bateleki no Karine mwana malamu, mwana mo mokili esangana contre ye, mais nzoka nde asalaka motu moko mabe te, aza mwana mo fo kosoutenir. Yango bato nyonso bato tu bazwa kosoutenir bana membre, bachinois, badéfenseur, o le nzoi de Karine, o lelo bamoto te. Bango totala kaka no Karine Mokonzi aza mwana oyo fo basoutenir ye makasi. Osola makambo ba site, so totali makambo ba site c'est 001. Donc toza na number 1 mokonzi ya ba 001, c'est JB Kumaluta, le pétrole de Dallas. Blague te, lelo asololi biso makambo ya Victoria Télévision, Victoria TV, eye na ba mopepa sika, eye na ba makambo nango na ndenge nango. Donc totala Victoria TV na ndenge ya indusa, na ndenge ya makambo, po tozwa ba news ya lelo. Donc le pétrolier de Dallas, oyo toyoka yoka, baloba loba, JB Kumaluta le pétrolier, ayeli biso Victoria TV. Donc aluta continua, Victoria Certa, amen. Toza ensemble quoi. Totala Victoria TV, oyo le boss, le patron JB Kumaluta. Ya bino sida bilela confirmé nana koboya. Donc biso tout to s'abonner massivement. Na ndenga idéologie ba européen botondana. Po bolanda ba faire ya mboka ya par-ci par-là. Donc number 1 na bango c'est JB Kumaluta le pétrole de Dallas. Toza ensemble. Sida bilele na ndenga indusa Victoria Certa. Amen. Tchiki tcha tchiki. Bonjour, bonsoir, ça dépend toujours de l'heure à laquelle vous nous suivez. Nous, c'est Congo Victoria Télévision. En tout cas, vous qui êtes abonnés de Congo Victoria, un grand merci na bino nyonso parce que vous continuez toujours kolanda biso. Bozo pesa vraiment temps na bino pour na la émission na biso, ezo komela biso vraiment. Et puis na opesa merci et puis bah, courage, bah, encouragement plutôt à mon boss JB Kumaluta, le grand pétrolier de Dallas. Et puis na bato nyonso vraiment bazota la maître Trésor Mogish, océan de la sagesse, Guillaume Tingani, Guillaume Tingani, les concurrents. En tout cas, aujourd'hui, je suis avec Jemima Ibé, le gros bébé à charge. Bato ebele bolobaka, Isaac, yo, yambaka, gros bébé, ozalaka, na gros bébé, mais c'est parce que, alobaka pe bien, c'est parce que asala rappé, ba analyse, oyo, biso nyonso toyebi ke ekendaka bien. En tout cas, avec elle, torobeta mwa lisolo par rapport ya makambo ndenge eza kose passer. Tomonaki réconciliation ya le phénomène Nyama Makanda oyo ensemble na héritier Watanabe oyo bazalaki na matanga. Et puis une grave information, voilà, j'allais dire ya kosakana te, Davina Gola, mwana ya Ferre Gola. En tout cas, lelo déjà to apprendre que aza na Paris na yango wana mpe tokosolola yango. Et puis torobeta su lisolo ya par rapport ya Karine Mokonzi. Lokola mpe azalaka charge, tobeta lisolo yango par rapport ya makambo nyonso oyo eza koleka. Gemima Ibele, bonjour. Bonjour Isaac Lushiku, bonjour na bafan tout oyo balingaka Gemima Ibele, groupe de la poste congolaise, bacharge. Mikolo oyambi nga trop, hein? Ah, poani. C'est par rapport que tu ezosenga pene ezala bon. Ah. Ok, donc bonjour na mutu bolinganga, bonjour na boss na nga JB Kumaluta, le vrai pétrolier de Dallas, le boss charismatique, hein. Donc Mukulu, hein, donc bah, bon rétablissement et ça déjà bien. Et puis beau follow, hein, Willy Mavita, le coffre fort depuis Dallas. Peut-être que j'ai Maïbele, balobi maman Yvette Zombi, ya la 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 japonaise. Donc et aussi Mami Dai depuis l'Anvers, ma maman chérie, Ado Senga, maître Sengi depuis la Suisse, mobala 1m95, c'est-à-dire ya pembe. Ya pembe ngba et puis ya mbinga lisusu. Donc bato nganga baba nini comment comment motu moko ekimi na ngai. Donc bato nganga ya Dadi Mabimoko na Mombele na Paris, Ado Senga depuis la Suisse encore une fois. Nga bino mwa mingi. Voilà comment ngoye. Ya Paul Venture Mafuila. Papa Nounou, ya Paul Venture Mafuila. Wa mutasika. Ya Paul Venture te. Zina boraki. Ntaka be vie pe na bengi petit na bi gros bébé. Mais yo kota tende nga bi vie na koti. Mam na mona c'est pas zini na koti makasi. Vie na koti. Ya Paul Venture Mafuila. Papa Nounou. Voilà, en tout cas Ndeka et Aotolo Bana. Moi je dis comme ça un grand merci à Willy Mavita. Merci na ba conseil, ça là vraiment bien pour que tu continues toujours comme ça musala kitoko. Gros bébé l'autre na aux charge. Mais apparemment tout le monde a neti ba charge, moi visibilité au bozaki nango neti ka ezo ezo la souté par rapport à bagag, moi makambo belé belé et ezo mona na penza souté, hein. Ba okola. Moni bango ba okola. Bana. Bato ba okatsaka to sili. Bato ba okatsaka ba charge ba limwe. Bango nde ba okola. Vous comprenez? Parce que année 2020, elle va changer de belé ba bima mboko. Ba concentration ba belé. Comprendre? Toi charge, le mingi to que charge pour le fond de Karine Mokonzi, pour le bela la baronne. Tu vois? De naza bongo na tika la charge. Attends la bimi mboko, attends la bali non dans ka charge, ba na pe ba que non, j'ai ma go ka charge. Vous comprenez? Il faut mon bel na ba que non, gros bébé aux charge. Donc ostilité et que muna aza ba occupation ça là, s'il faut aller kana te va lo makambo Karine a lo ba la baronne Fenech Zini Kumi makambo nyonso tout, on est ensemble. Sauf que bono bo mesa to mesa nsende bino mabe par rapport ndi ya ba gag. C'est par rapport au gag que bolobi que ya ngo bomo que to sila. Tota siko ba ba événement to eleka na bo to sala neti makambo gag ndeni. Poso so to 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 sala Eliane gag. Comme pasteur Moïse ekota na kati. So to sala la Michel bakenda gag. To comme le kala o nzambe moko asivela te ndeni bo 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 comme susu mosala nzambe muta théâtre. Donc mais bo bo mesani sara biso pe na rosa mo ba gag likam non sur le rosa ba gag ndengo lobia so bo sala Eliane ba gag comme pasteur Moïse, c'est comme si bo banga pasteur Moïse mbi, hein. C'est mon pasteur. Nga na bangete, mais c'est mon pasteur, c'est mon père spirituel. Donc asambela pe po na ngai na mona pe loboko ya Nzambe. Donc c'est mon pasteur, je ne peux même pas miser na salle lomo pe pona ko kitsa valeur né na télévision. Attendez, attendez na motema na ngaso na na mutu na ko ba, ah biso papa papa sala ki yango, hein. Ah, fille pas ko le kabote mso sala ki yango, hein. Mais à la télé je peux pas venir ici pour na dénigrer l'homme de Dieu. Oyo na nzela ni tanga lobaki non, que Dieu te bénisse. A déclaré ba parole prophétique oyo nga na tambola na mpe na mona bilembo. Non, nakoki kosaka na Nzambe nakoki kosaka na moto. Bongo te, yango preuve ane que, preuve ane que nga ne naza boye makambo ya Eliane na nani, comme nani, na pasteur Moïse, nga nazala kaka nga ma pasteur Moïse. Ata mokili esangani ba balukani. Ata pe namoni vidéo pe na pasteur Moïse azo sala ye wana koti na waniko, pasteur ake na waniko, pasteur azo kende na betazol. Nga Gemima nde na zabu non défendre ka pasteur Moïse. Tozonga na moke par rapport que vous avez rappelé chroniqueur, aux spéciaux journalistes, en tout cas nde balobaka, la presse c'est une église au milieu du village, mais au moins toujours soit à part il y a pasteur netika oza sous église au milieu du village te, hein. Je suis presse. Mais lui, c'est mon père spirituel. Moto balingaka. Jamais nakoya osali remarque na télévision. Jamais nakoya olobela mobe na télévision oyo osalaki ye amonaki mwana nga azocorriger nga. Toza na bureau, toza na baancien, toza na bato badirigeaka biso na kati ya baintercession, na kati ya baprotocole, bachef ya badépartement baza. Si j'ai un problème oyo namoniki par rapport à dossier ezolese nga, c'est na bato nde nakioswana na bango. C'est pas à la télé que moi je vais venir pour que naloba pasteur na nga asali. Non, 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 je peux pas faire ça. Mais seulement je peux aller nakute na ancien. Ah, ancien, makambo pene ezolese par rapport ngani na presse boye, makambo pene esala boye te, bolukela yango solution. Nayebi nde naswana bango, mais je peux venir à la télé pour parler de ça? Non, je peux pas. Mais est-ce que tu l'as déjà fait, comment, na ancien moko na église na? Oui. Et sa réaction, c'était? Oui, nakei na solo bango, bapesi nga nde bavoix effet kutu que non, Eliane, tout ce qu'elle dit à la télé, c'est du mensonge. Oh. Ata motu alibele ne pasteur asimba te, pasteur abima na mwana te. Mwana, comment il fallait asala baavance kala na pasteur te, même na baancien église. Mais attends, attends, gros bébé. Oui. Attends, po ekóma lelo to bando otala, bato nyonso balobaka Moïse Mbi asalaki boye, azongisaki boye. Yo olobisi biso ake pasteur Moïse asimba te, mais mpo sikoyo makambo nyonso ebima boye, c'était dû à quoi? C'était dû à une personne azalaki na église, alongwa. Et ntango ye alongwa bongo, omoni Eliane, c'est une fille oyo, la fille qu'on a utilisée seulement, la fille oyo mpe que non, aza matérialiste. Ma fille moko be, famille na bango balingi mbongo, papa na mama bamona beke non, oyo nyonso lokuta, mais mpona eza na mbongo, babanga même mpa Nzambe, bakoti na affaire. Alors ma affaire oyo econcernaki même pas Eliane, de ye akoti ne kaka kokota mpo eza nango makambo. Et puis depuis qu'il nous avait dit que non, il va faire sortir photo ou alors vidéo ya mutakala ya pasteur Moïse Mbiye, wapi yango? Eza te. Bazwi sozi moko boye kaka mpo babebisa image. Eza te. Ye abiki bapublier ye, oui, tondimi bapublier ye, mais moto apublier ko, il faut publier. Oh, mais faut publier yo, publier nga, ngai natika yo te, nakoluka te. Oyo moko moko nasengaka na ndenge mayele opesaka ngai, na kobwaka ngo, bato baotala. Mais peut-être elle est en train de garder ça pour mpona kobatela mpe mwa dignité ya pasteur. Dignité nini? Oye basambwisi, bamoi babimisi nzoto nyonso libanda bongo, dignité ne abate te, abatela nde ya pasteur. Ntango bato ya selo nde abike nongo babimba, basali bongo ndenge bapublier bongo, eza pasteur automatiquement. Nga mpe na kosala yango un coup, soki un coup double, soki tout, soki double, soki balobaka ndeni, nga mpe na okende ka bongo. Nga na obango te mpo yo oza pasteur. Ntango yo balobi ke yo moto opublier nga, yo obangi nga te ke na mwasi. Respect aux femmes, respect aux dames. Mwasi aza nzoto ne eza sacré, mwasi aza boye, mwasi aza boye. Yo obangi nga te. Bon, nga mpona publier, fona banga. Soki Elena biso te, il y a pas de vidéo. Soki biso te, il y a pas de l'étolomo de pasteur Moïse. Il n'a jamais vu l'étolomo, il n'a jamais vu amona étolomo te. Ayebi maison étolomo parce que envia nde amona yango, envia ke non, ah, mobala boye. Non, omoni nde eloko oyo nazolinga te pa pasteur Moïse, eloko nazoregretter nango ti soki navai, nazo koregretter. Loni? Comment un homme de Dieu lokola pasteur Moïse Mbiye, hein, akoza bogar na point wana? Donc eloko ozoregretter, nga kuna kanisi ozoregretter peut-être que eloko mwa boye, nzoka nde bote nde. Donc soki nayebi te, pasteur Moïse Mbiye, ntango alobaka aya koteya biso na église, akanaka nde biso ke nazoyela bango mpenza basanti nga nata veste moko ya taille, nata chemise moko ya kano, nata Lacoste moko ya kano. Yango mpe base mosusu baye boye, baye église, baye osambela te. Pasteur Moïse aoteya, ye akufa kaka na pasteur Moïse bala tikele kaka komi kaka korêver kaka boye, aota beauté, aota misu, aota mbebo pour pasteur Moïse. Non, mon pasteur est beau, hein. Moto obala pasteur Moïse, mwasi wana aza riche, aza chansard, parce que eloko oyo esali ke Eliane akóma ntina baniveau oza envie. Il a envié tellement le pasteur Moïse ke non, akóma ata mobali na nga. Po bovandaka déjà, bosali déjà clip, yo ozelaki moloko mo na nsima clip, ozwi yango te. Ozalaki te, obenga bovata makeke pa bosola te mo makambo boye, ozwi yango te. Mama, papa, ata yo toloba non boye, esali kaka pasi. Oyebi soki yo toyapeki non, ata na bamapango, ata na baveni oya na noko mo boye, osepela nde makasi. Mais mona noko na tira attention, toyebi okocréer me baproblème mpa mwasi ne, okomona okosele makambo. Omonika mwasi na leki yi, basekaka yo, oyeba olata te, obwakeli kaka likango ni chéri na ye mbwakela. Mpo nini? Mpo yo oenviaka nde mobali na ye te. Mobali ne atiaka oka te, olukeli sikoyo mwasi ne mpo ntango eluka boluka nini, yo na mobali ozala face à face. Ntango mobali aluka, oh, pa mama ofinga mwasi nanga, pwani nafinge pwani. E tanga nasepela nde na yo. Mama bafille ya courage, bacourageuse, okotuma yo dossier na yo. E obonga na ye te, ta ngai na vrai chéri e nata mpe kitoko, obongi nde na nga. Abandi kolempa lempa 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 yo, automatiquement kopeki donc azofinga nde mwasi na ngai mpo na kanda na nga. Yango nde azofinga bongo. Ah, eya nde bongo, automatiquement tu vas comprendre. Donc par là, toi aussi, tu veux dire que tous ces problèmes, bamakambo nyonso ezolekaleka oyo, peut-être que Eliane asali yango mpo aza ye nde vraiment azalaki na posa ya peut-être te, ye nde na posa pasteur Moïse. Peut-être otie, peut-être poani. Oh, peut-être te, eza bongo. Natie peut-être parce que je nayebi te. Ya peut-être te, eza peut-être te. Envie ya pasteur, ye nde azalaki na besoin akwesa pasteur. Et puis tout ça, bocomprendre vérité eyaka malembe, bocomprendre bomoni mpe bango badi nango kende. Tokoti na février, bocomprendre que la fille, misala na ye komonana, bocomprendre que c'est une fille oyo asala basport, ayemba na bafali. Bocomprendre que non, c'est une fille oyo asala clip na Koffi Olomide, bomonaka da bavideo, bomona déjà. Bocomprendre que c'est une fille oyo aza kobina luketu wana, azoningisa epe nzemba Nzambe te. Luketu wana moi kaka bato bafilmaki ye, bakomi kobwaka biloko na ye. Kaka bato bafilmaki ye, bacomprendre que non, mwana biso alokuta, tobe makambo akende yango boye te, tomoka ya débordé mpe batina mpe babita. Yalinga sala effort koyesa pasteur Moïse Mbi non, ani mpe célibataire, bobana na ye. Parce que amoni ke non, ndambe na nasali nyonso, papa oyo aotala tanga te. Omoni pasteur Moïse de nature aa moto abangaka basi ye. Papa, papa, tokoti na bureau, atola misu te. Okota, bovanda mpena boye. Biso ekukuta papa entretien, atola misu te. Entretien spirituel. Ndenge pasteur ayambaka bato te, pasteur ayambaka ti, pasteur biso ayambaka ti. Ntango oke, pasteur ayambo yo, oloba, papa atola misu te. Ok, ezalaki bandoto, ezalaki na ndenge ya vision ou alors boye na ndoto wa. Ok, atali moke, alongwe, parce que atalaka mutu na misu te. C'est une personne oyo aza moto asoni ya niveau zéro. Parce que moto yango asoni ya bongo, est ce que akokoma na niveau makambo nyonso baoloba? Moni le pasteur Moïse, so basala babêtise nyonso, alinga mpo aza mobali en dehors ya Betel. Ngam nayebisi yo, en dehors ya Betel. Mais ye mpe peut-être atali kaka bon na libanda, peut-être nakozwa boye, bayebi nga mpenza bien te, baomona nga bien te, mais na kati ya cité Betela, par rapport au comportement, par rapport aux enseignements oyo napesaka bango, nde tokoki mwa bien. Yango wana bakoyaka na makambo te. Omoi nga nde na chroniqueuse boye, na moni na biso ya chronique, nakolinga te. Comprendre, soki nga nakoki kolinga mpo bato mosusu bakoza bayebi nga te. Topesa exemple na monde ya sport, na monde ya bamusicien, mpo bayebi nga te. Mais na monde na so bachroniqueur boye, nakolinga te. So mpe nake plus mpe côté musique mpe, nakolinga mpe te. Ah, na chronique na musique tobalanaka. Football, ah, bazalaka mpe mwa écart, mais biso mpe na bamusicien, odimaka nyonso mpene eyebanaka, yebanaka. Chroniqueur abima na chroniqueur na musicien oyo eyebanaka, nakokima eya lokwa ye. Donc akomonaka kutu na kati ya église babêtise na nga, kutu bana nga, bana bamona babêtise na ngai mpona oteya boye. Mondimi na nga moko amona nga déjà tacle, ayebelaki no pasteur Moïse koto aza boye, koto aza boye. Mivona bima na nga libanda, nazwaka nanga ta bord na nga mo boye libanda, tosilani na ye. Après nazongi nga. Moi, je vous dis que cette affaire là eza faux et archi faux. Affaire eza faux et archi faux ndenge gros bébé olobi wa. Mais baavocat ya pasteur Moïse Mbiye, bango na bango bakendaki koluka baavocat ya la fille là, Eliane, pour que bapesa ye, bapesa bango 10 000 $, bafaire taire na dossier. Balobi te, totika. Elongo 100 000 ekomi 10 000 na bokiti te, bokoma ti na 5 000. Continue, continue makambo na mpo ngai ebetaki 100 000, bokomi na 10 000 na bokiti te, bokokita. Non, mais c'était par rapport que wana lisolo nde babetaki vraiment na conférence de presse, bakutani, bapesa bango mbongo pour que bafaire taire na dossier wana. C'est pas, ouais, 10 000 $ pour réputation ya pasteur neti kaka ebeba. Mais bango balobi te, il faut pasteur Moïse Mbiye avouer que ye vraiment moto asalaki yango. Bakosa, bakosa. Est ce que toi, tu as des preuves que bakosa? Ouais, moi je te dis que bakosa. Otala conférence de presse wana bien, soki bato, moto akokosa, même na monoko no, tu vas sentir que cette personne t'a dit de mentir. Même na miso ya Eliane, quand tu la regardes comme ça, omaki Eliane aokosa nyonso, aobeta miso kaka moto alie pilipili, lokola miso esali mabele, aobeta miso boye, tu comprends directement que non, c'est une vraie, vraie menteuse. Ce n'est pas parce qu'elle a honte. Oui, elle a honte. Eza honte, aza na culpabilité moko aotambola nango. Aza lese te. Ntango akotana na douche, akotana na mutu te. Ntango amata na mbeto, alala, aza ye moko. Araisonnaka mpe lokola mutu. Mais makambo ekomi na niveau ndeni? Soki na osista makambo ndeni, na bandako nde bavantime nango nde ekomi sérieux. Donc ndenge ata boyeba moni likambo na bandako nde bageme namoni ekomi okee mabe. Aoluka mpe ndeni oyo bakoki kofaire likambo yango esila te. Yango omoni baobenga faye lelo keno pasteur Moïse akende ti akekende kocomparaître kuna na l'État. Bomoni ake oya te. Mais akete par rapport ya nini? Yo mpe okoye koexpliquer biso, parce que il a été interpellé lelo lundi, faki akende. Te, okende te, mpo même bato baobengi babi ke oyo tu eza lokuta. Oui, même bato baobengi mpa ya babi ke non, makambo oyo tu bato bayeli biso oyo ya lokuta. Mais comme eza mosala kaka tozosala, tobengaka pasteur Moïse ka ayaka korépondre. Mais bayebi ke no baavocat tu baokosa te. Ena kokosa pasteur Moïse oya te. Oh, pasteur Moïse oya te. Aoboya réputation eza sali. Mais oui, akotelema na mwana na basamba te. Aza na niveau na ye te. Aza mwana oyo atiki loboko, mwana oyo apesaki baptême, o mwana oyo bateyaki ye na se makoni, azoteya ye mpo ayeba liloba Nzambe. Aviola ye te, asimba mpe mutu na mutu alibele, asimba ye te. O asimba ye te. Ye mwana ndenge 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 bapublier wana, moni te combien de mibali oyo azwi, azwi na bamarché nde abongo, azwi na bamarché, bapublier ye. Namona quand même nanga sinelo eloko bapublier ye. Bosco, lisolo ya bazemi wana, tokaki troisième, makambo nyonso wana eza nyonso yaka fo. Tout eza lokuta. Oh, tata papa journaliste, babata mayele ko bakosa bino bepwani. Neti nga na nanga mobali te, topesa exemple, nabimi na pasteur moko ya monene ya mboka oyo, ka pasteur Moïse te, pasteur nyonso ya monene ya mboka oyo, oyo mpena na kombo bamukuna, bamutombo, banani, bakakenda, basoni, bamoïse Mbiye, mpe nazwi zemi na bango, zemi ya moko na bango oyo nakobima na ye, mpe nake na longoli yango, fo nazala malade. Non, mais il dit que le pasteur abaki ba avorté mpona raison que ekozala bien te, pasteur asente, tout cela. Alokuta. Mwasi kuta solo na olongola te, na otika yango mpo olinga soni te. Obalanga automatiquement nakomi mwasi no na ndako na nko, na olongola yango te. Oh, nga komi mwana, komi na zemi ya un grand homme de Dieu ya mboka oyo très renommé. Alenga nake nake mpe kone docteur e longolanga zemi apa kosa biso na bavideo oyo banda kotielanga drogue. Yo aliboma batie drogue, balongola zemi. Tu es malade. Est ce que na sa drogue bakolongola zemi, okokufa? Soki anesthésie ebomaka moto, ebonga drogue, drogue batie no drogue, batie su kisi ya mindele, boni boye ko? Mais son ami a passé à la télé pour dire que ouais, c'est vrai, ma soeur, ma copine, a combien saigné tout le temps, bah, c'est vrai vraiment, bah, qu'il est dans l'hôpital. Son ami en ndeni? Aleki na TV, c'est son ami. Toi na YouTube. Côté on a pena. Nayebi mwana wana, toi na YouTube. A camarade nete. Donc ezalaki kaka mwa kabale. Eh, moni mwana wana, yo. Yo yebi nga te. Nga toyebani te, hein? Na bandal te, hein? Toyebani te. Toyebani na bandal te. Toyebani ke bato bapesaka bambongo te. Toyebi ke avocat mo apesaka mbongo te mpo leka na émission, mpo lobaka mwana te. Toyebi te. Donc nga toyebani kosala basi te mpo na na kota bloc mpe na beti yo. So namoni deuxième émission na obeta o. Moni mwana toyebani. Acamarade te. Oyo nga loba nini? Acamarade te. Ngai yebi yo te. Donc nyonso alobeli, lobi lobeli na biso eza nango. Ngai aza camarade na ye te. Tout ce qu'elle a dit eya lokuta. Abanda oseni ndeni koseni ya bazemi boye, aoseni aboni boye ko boni boye. Ah, seke mwana nga aleki na porte à bonheur, porte à bonheur yango Eliane aleki. Combien de femmes boye na cité bete balinga ta pasteur te? Ma soeur, est-ce qu'on peut se voir le soir? Pasteur asate le soir ici la te. Oui pasteur, où ça? On va se retrouver où? Mbamo na tunu. En tout cas, chéri nanga, limbisanga na tunu. Eh, yo yo zwa pasteur Moïse na sango, eh? Bomona kaka te na chaire mosusu na télévision te, eh? Eh? Vanda ne boye na bureau, osenti énergie aodégage. Ale mutu moko boye abongo nga sikutuku namoni na aa na bilamba to na nini babengo nini, interview te, mais naosoya na ye par rapport à makambo etali spiritualité. Na kati ya bureau aodégagele nga déjà énergie moko boye ya propreté. Sola parfum moko ekanga mo na nzoto, yo moto pompe te, mais obimi nango ti libanda, eza oka na nzoto. Parce que yo ozwi occasion boane na chambre en intimité, boza kos'accoupler, et puis ozwi zemi, aloki olongoli yango, aboni yo kokosa bato na obota bien. Nosoka papa nga aboma na nga secret, olingi teke nini? Nga zemi oyo na olongola te, napesoka konto moko, sombelanga lopango, zwanga, bimisanga na mboko. Moni famille nanga, sombela bango lopango na ndenge akimia. Famille nanga bazala na lopango na bango, ngai mpe bimisanga na mboko na mwana nga, mais nazala lopango na nga mpe mosu neti deux parcelles. Sombelanga mituka, créelenge eloko mo bekotelanga mbongo, nakangi nanga monoko. Ici, il fait qu'il refuse toutes ces conditions. Ah, refuse te, mposa refuse, obala leki na TV na beleli. Ah, c'est pourquoi Eliane lisusu atoleka mpe na TV mpona te ye ekobela mpo asala longo eda zemi eza na imparte te. Ngai na kobelake naza na zemi ya pasteur Moïse Mbiye. Soki temba aloba o oh, neti yo nde oza bo mokongolo, moto ayebi yango mwasi na o mwasi to moto ayebi yango. Et puis ndenge eza bongo, soki fila omimona na Eliane, mpasi omona kaka yebi okosa nga mobali oyo nabima na yo noya na tibula mpasi bapreuve oyo motongo ovandi mpena oningisi motu wi wi ezanga. Et voilà pour na biso na koko moko azalako na mokongo awa. Koko omoni bakoko ya mokongo na obimisolo ye, omoni na gauche kota lipeka awa azalaka na koko, aa na koko ndenge aza place boye ezalaka mpona mpo nde na contrôlaka mobali na niveau zéro. Kote na contrôle moya mpona azala bapreuve, mokolo osalanga baje nayebi ke nabima na oyo na place boye, nazi ozalaki boye, kote mo eza place boye, eloko nomo eza kote boye. Eh, amayele te, amayele te. Et voilà pour tourner la page, parce que tokovandela mpe kaka likambo moko wana te. Mwa liloba moko ya suku, soit un petit conseil europesa na bato nyonso. Kopesa neti nani? Bato tout, Eliane, les pasteurs, tout le monde, et puis na bato balanda biso. Bon, ngai na opesaka Eliane conseil: Eliane, continue sala yango, continue mambo osala, mais film Nzambe ntango ebeta o ozala yo moko. Moi ntango bato baokosa o Eliane, tokende procès na ntongo, Eliane lata oyo mbongo eza mbongo ebima. Les gens sont avec toi, les gens baotambola na yo, les gens baoconseille na ndenge mabe, mais ntango retour moko ekobeta na vie na yo, tu seras seul et tu vas regarder à gauche, à droite, tu vois, tu verras personne, tu verras personne. Même avocat wana baokoso, même les amis là qui sont avec toi maintenant, même ta famille qui te soutiennent, oh ba no le karana ba molette, si vous savez mission. Mais si Dieu commence à te frapper, tu sais quoi, au cause na raison na yo que pasteur Moïse abima na yo, alinga yo, mais la manière de faire les choses, même na miso Nzambe amona ko comme ce ko détruire mosala Nzambe, il peut aussi te frapper. Nzambe azalaka mystique, Nzambe azalaka moni boye, bato nzambe azalaka mbela bino mibale. Ye moko apekisi likunya, apekisi na babidi commandement, likunya te, lokuta te, mais ye mo babini, c'est un Dieu jaloux, alinga partager gloire na ye te. Mais mpo ani jalousie ya mabe? Pourquoi apekisa so jalousie? Pour dire que a mwana moto te pakosa a mpe mutu te, il est Dieu. Alors quand tu fais des choses comme ça, oui, on t'applaudit. Maintenant tu t'es fait star, bato nyonso bakomi kolanda yo, biso tokomi kolobela yo. Ngai navandi me nalobela yo Eliane, moto moko osaleka clip ka ya ye oyo famille tokoko moto bomoni pembeni nde babrifaki yo bascénario na yo. Mais luka esobe, luka kupa elombe, luka kupa mbali osombe, okota komosala théâtre, on t'encourage. Mais quand les retombées vont venir sur toi, vont retomber sur toi, tu vas regarder de gauche à droite, omonaki naza na mutu te, comme ce que osenga Nzambe: Seigneur, pardon, limbisanga. Ça sera trop tard. Alors il est grand temps na temps oyo tokende makambo oyo, luka mo se résigner na makambo oyo. Ce que non eya lokuta, luka mo lave maboko lokola aposo Pilate asukola maboko na mambo ya Yesu. Tu dis au maître avocat: so bokende, bokoma okende na ndenge na bino, bokoluka mbongo na ndenge na bino, moi je ne participerai plus na oya mpe na makambo na bino te, natiki nanga. Tomona te koomonana te, ti bakosaka non, Eliane mikolo adéplace, tokomonaka bamaître avocat, tokopaki bakoma oluka mbongo na ndenge na bango. Mais quand tu te fais voir, tokomona mona yo retombe na yo encore. Mikolo papa ye mabe, biso te tokomosamelaka na sujet na yo. Taka bato ebele na bete basamela mpona yo motu moko, est-ce obika? Hey, Yo zela. Voilà, Papi Neki na porte-monnaie dédié, Papi Neki na porte-monnaie dédié, un grand merci na yo. Jemima Ibele tellement kaza charge tokobetaka masolo ka ya kolekisa-lekisa te, faut tozongaka mpena na mwa masolo mpe oyo etali Karine Mokonzi. Mikolo eleki, il paraîtrait, parce que je n'ai pas vraiment information précise, mais il paraîtrait bacharge plutôt bana membre na ba maman autorité, c'est-à-dire ba groupe de soutien nyonso ya Karine Mokonzi, neti kaka ezalaki mwa kobendana. Na ndeni babenda mpo baweli nani? Toyokaki Karine Mokonzi kuta avandisi bango, alobi: bamama autorité, boza bato na ngai, bana membre mpe boza bato na ngai. En tout cas, bamakambo baguerre mo boye, naza vraiment na posa nango te. Ezala bana membre, moni bana membre yango baboti, yango eboti bachinois. Bana membre yango eboti bacharge, bana membre yango eboti badéfenseur, bana membre yango eboti bamama autorité. Mais il faut kotika motu na motu na époque na ye, na temps oyo bama autorité mpe baye, nde mpe kaka bachinois baya, nde mpe kaka bacharge baya, nde mpe kaka bana membre baye. Comprendre? So sikoyo lelo baza misusu, baza na barando banini. En tout cas, nga personnellement na kokota te, mpo eza makambo ya bamama. Ngai naa nanga mwana, bamama na bamama baza makambo na bango, baweya neti nini. Kai na mwana bakali, nasangisaka motu nyonso. La baronne akabolaka te. La baronne aza motu oyo asangisaka, mpo na ye différence ezalaka te. Mpo vaniki aposta bato oko bakanisaki no bango nde bakotikala kosola te, mais aposta bango. Mpo lelo ntango aposta lelo oyo yanso akoma keno akari na mwana malamu, Karine boyeboye oyo so andima biso osalele promotion, biso bacharge. Mpo mona keno apostaka Fally no mpasi eloko moko boye ute mpa Fally, Fally apesa yango te, mais atala kaka motu na banda kofinga banda kala mpe asanga mpe eloko moko te. Ana soigne nanga kaka makambo to eleka kaka bien. Aposte Karine n'a pas le cœur ya motema, motema mabe. Basalanga, basalanga mabe, nga mpe nazosa mabe, tout ça. Bato tu wana bayeka poste ni kaka Karine, donc baza na eloko bawela te. Et puis c'est la famille, donc nayebi te soki ozwi information oyo wapi, mais ngai nayebi soki no baza na temps baya eloko baweli te, parce que c'est la famille et la famille reste la famille, voilà. Voilà, la famille reste la famille. Tobeta lisolo ya renouvellement ya salon, bakiti ya Karine Mokonzi. Tomoni awa. Mais bino problème nini ezala nini? Non, mais toyebi bino, tomesana na bino déjà. Ezalaka keno soki eloko mo esalami mpo na Karine Mokonzi, bacharge botielaka yango makelele, bacharge, bacharge, mais oh, c'est comme si To comprend que non, des mois contrôle eza makasi na bachroniqueur ya Congo na bapoto, des mois suivi boni kolandela vie ya Karine. Yo na mituna, Karine kuna abetaka libaku te ye, Karine miswaka te ye Nzambe. Oh, de bokolekisa toute la journée te nde oyambi nga boye mpe totuni makambo mosusu mpe kaka otuni makambo bacharge, oui, mais okoti na salon, botuna mpe kena basombelaki basous-vêtement, kasi tuna kasi barenouvelaki basoutien. Non, mais ce n'est pas à toi de me demander de te poser les questions. Mais parce que kisongi so namine komi kodéborde. Non, c'est eza kisongisongi te. Tosolola eza que Karine Mokondi, c'est vrai, c'est une chroniqueuse, oh. Aza chanteuse, musicien, oh. Et puis c'est la star. C'est-à-dire, il faut tout. Oui, basombeli salon, il y a 8500 $. Et ça, c'est pas une mince affaire. Et ça, salon, oh, il y a ministre, salon, il y a député, salon, il y a député. Salon, moko, autant otali boye, non, ça c'est du confort. Tu n'as même pas besoin de voir la facture. Tu n'as même pas besoin balakisa so ndenge nini o montant o bakende na Western o basala boye. Yo mo otali ka montant, otali ka bi oyo so eza na ba 10 000 te, nange na ba 8 000, ba 9 000, parce que ngai nakotaki na internet, namonaki prix nango eza na 8 500, eya na 8 500 na eloko basukolaka tapis wana, yango eza na 500, 500, entre 60 na 80. Wande yo otaki na internet? Nataki na internet, nataki sur internet. Oyo baspergeaka wana banini, bapoussière ya tapis, eza na 580, mais oyo sikoyo ya salon, ça eza na 8500. Po moto azo salon bongo, yaka Karine, yaka Karine Mokonzi na baronne. Mais maintenant, Karine Baoke bapoto aboye te, fai bakele le 15, le 15 toko mpe na février aboye. Est ce que bakobénéficie na baavantage oyo Karine azwa? Mutu moko te oyo akokende su poto awa no bénéficie. Oui, ozala bato nde bayambo basoutenir yo, mais basala elo nde basaleli Karine. Poto eza ya Karine Mokonzi, la baronne, mama internet, mama YouTube. Poto eza ya Karine. Voilà pour kata nga na banda oloba Karine Mokonzi aza ye moko, mais aza na combien de groupes de soutien? Totala bana membre, bacharge, bamama autorité. Bah, chinois, je dis, et toi, on entend à maman autorité, je dis aussi un grand merci na maman Kabibi, maman Kabibi, maman, maman présidente, voilà, maman présidente, un grand merci na yo. Voilà. Parce que Karine Mokonzi Rosala na, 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 na combien de bateaux tournés, et puis, pour la nini peka choix ya bato wana ezalaka porté sur Karine Mokonzi. Ah, wana fo botuna, obi otuna oui bando bando bande mission. Question otuni nga ya bien yango nasepeli. Mpo na nini bango tu bazoporte kaka choix na bango sur Karine Mokonzi? Otangi kwa mama Kabibi, Kabibi Mwamba wati tuna ye mama Kabibi, mais mpo na nini osoutenir mama Meli te? Mpo na nini osoutenir Grâce Langubu te? Osoutenir kipekapeka te mpo na nini? Okoki osoutenir kaka Karine Mokonzi. Omoni so moto aza na aura, moto aa na makambo, aa na étoile, ye étoile nde moto ebenda bino vers ye, ce n'est pas elle nde moto nini, étoile ebenda bino, eza koattire bino vers ye, eza koattire bino vers ye. Ocomprendre? Bango nyonso bateleki no Karine mwana malamu, mwana mo mokili esangana contre ye, mais nzoka nde asalaka motu moko mabe te, aza mwana mo fo kosoutenir. Yango bato nyonso bato tu bazwa kosoutenir bana membre, bachinois, badéfenseur, o le nzoi de Karine, o lelo ba autorité. Bango totalaka ke no Karine Mokonzi aza mwana oyo fo basoutenir ye makasi, mpo motu nini oza na télévision na yo Karine asa finga de na télévision aza te. Karine akretaka nde abeti biloko oyo nga mpe biloko nga mpe nazala nango, nabeti mwa mai okoma oninganinga na kweno, mais je peux pas être là à la télé na nofinga imbécile zoba boye boye, nakosa yango jamais. Donc c'est ça. Et voilà, par rapport au peu makambo bato mosusu balobaka Karine Mokonzi neti kaka simba ya po obeti lisolo, aza, elle a une étoile qui attire. Oui, ana étoile o Nzambe atiaka ni mpe boza bona étoile, Nzambe atiaka moto na étoile na ye, neti nga mpe na étoile na nga, nga na étoile na nga, moto azali na étoile na ye. Étoile epa Karine eza makasi, yango esalaki bato bayaka vers ye, bato balinga ye. Aforsa teke moto alinge, atinda mpe teke moto olinganga, moto oboyanga yo moko tozalaki moyini na ye, okóma fan na ye. Yo moko to nde kofinga Karine, okopa te moko molobela Karine. Donc ye ndenge aza bongo, aforsaka eloko te, asalaka nini te, mais azalaka wana. Oyo akoya vers ye ayambi yo, oyo mpe akoboya ye, oyo mpe akoboya ye aboyi ye. Donc Karine Mokonzi, c'est une étoile montante. Voilà, Karine Mokonzi, c'est une étoile montante. Tobanda koyoka yoka Karine Mokonzi ya Edi père na biso matete Karine avec le catcheur Edi Momoto na ngenge bana sorti ya relation nini, parce que atangaka ye trop. Wana il faut benga Karine ye mona plus 33 au continuer ayebi so relation na bona ya Edi, mpo ngani na bino yeba relation ya Edi na Karine na ndenge namonaka kaka Karine azalaka na ya Edi depuis na Kinshasa na baémission na bandeki kobengisa ya Edi, aye na plateau, basali baémission na bango, epesi buzz. Ce n'était pas parce que ye moto asimbaka ya Te, wana sikoyo fo tobenga ya Edi. Ntango oyo bongo kasimba biloko ni nga mpe nde na boye, cameraman na ngai wana, oh nga mpe nde edingo tokoma bapire te, komo boye mpe edingo apesi nga kisi mpo na aka nde nazala a boye, nazwaka mpe kaka moto nde mwana bino, nazwaka mpe kaka taxi so nakende, so mpe naza mbongo na nga, apesa nga mafoli, nazwi mwa express na nga place tout na okende, etambwisanga naka normal. Mais peut-être que ça viendra avec le temps. Ça venait aya na kisi na ye, akuta na moto ya pasteur Moïse etumbe pia. C'est pour dire que ya Edi na oyo tout batiaka batiaka la personne de Dingwe, ce n'est pas la vraie personne de Edmond. Edmond aza bongo te, mon vieux Edmond abongo te. C'est un vieux très cool, vieux moko bien, vieux moko soki azaka atiaka boye, mwa atie loboko boye, gros bébé yaka. Sikoyo na bi na bandaki kuna basalaka bapoulet mayo e basala ya Edi, tokita banda tokolia poulet mayo ya Edi na mbongo na yo e na mbongo na nga moko boye. Kasi yo opesanga mbongo na yo, est ce que e oya nasengi yo mbongo na mbongo na ngai ya Edi nga moko kaka tenga bi bamonanga tovene ya Edi tolia tolia soso Nzambe bakanga bafoto kaka be crek la mama crek news crek na same moko. Botala mpe Karine akeki asali ke Jema mpako azwi mpe kisi mpe ya Edingwe, Jema mpe asali boye yango moyenga mo mpe na kimi na ngai mpe naboyi na ngai kokangama na ye. Mais kende boye bakende Karine nde abongo Edingwe apesa ye bakisi. Benga Karine, tina Karine so Edingwe apesa ye bakisi, mpo ngai nanga na preuve te na makambo nayebi te. Nalobaka kende Edingwe apesa ye kisi naa nango te. Donc namoni apesa apesa ye kisi wana te, nayebi mpe bangama kisi wana te. Donc ngai nayoka Karine aa na aura na ye, aa na étoile na ye, aa na chance na ye, Nzambe asalelaki mpe mama mpe asambelaka makasi, yango makambo nyonso to wana eyeyela Karine Mokondo, c'est ça. Et voilà, tournons la page, hein, parce que tobeti mwa lisolo mingi. Réconciliation et le phénomène Ngema Makanda Werrason Héritier Watanabe, tomoni vraiment Héritier Watanabe aye na matanga et puis bapesani mbote na Werrason, bayambani lisusu na Hugo de la Forêt. Oyo bato ebele babandaki kolobaki Héritier na Werrason mokolo bakokutana, Héritier na Werrason bakokutanaka te. Yo par rapport koza journaliste, analyse na moi réconciliation wana. Chaque chose a son temps. 2020 eza année neti ba année nyonso te. Toyaki na ba 2019, tokomi na 2020. Eza année des actions, année de réconciliation, année moko boye soki okoki baopportunité na maboko no, faut kosaisir yango. Alors pendant longtemps, Héritier mpe tomonaka barando, toyaki moto na teme, mais na kati ya motema ne toyebi te. Bale mpe koranger: ah non, bon, sande na papa na nga, ta bana ebele babengisa papa na nga, mais lelo bomona Bill Clinton na Wera, omona boye, ah, nga mpe funa bongisa kaka te. Tobanda te, ata na banda teke nalungi, nalongwe ndako na biso, nake kolukila, nalongwe mpa na ngai, nake kotala vie ntsone, ata mpe bamona nga mpe na répertoire vie ntsone te. Mais image wana bamonaki nga mwana moko impoli na banga papa na nga te, elongwa. C'est ce qu'a voulu Héritier. Bato baoyeba te, Héritier ntango ayaki kokota, baboyaki akota na salle. Bamaître oyo bazalaki libanda baboyi, parce que matanga wana emélangeaki bato ebele. Maître Ninja na sécurité na ye ya maison mère, sécurité moko bazalaki wana, soki mpe likondi ye, soki mpe mamba ye, soki mpe nini yango boye, bazalaki wana. Et puis na misusu bate subilo, ezalaki soki 4 sécurité makaka mpona matanga moko. Nayaki soki nakobanga bombe nde ekweya na kati ya sale ya batindi sécurité ebele bongo na comprendre te. Tala sécurité bakalamba moko Héritier, Héritier na soni wana, Héritier azonga ntina na kati ya motuka na ye. Ntango Héritier azongi nde atindi baluka maître Ninja, po ntango ayebe Ninja, Ninja, Héritier ayaki abe nde Ninja siko akei vers, parce que maître Ninja azalaka na problème ya motu te, aosala mosala na ye. Mais nema akozala na Héritier te, parce que Héritier amanka moto place ya travaillaka, c'est normal, mais apeti na ye, comprendre, ata basololaka te, mais c'est son petit. Ah, amoni mpe ya matanga. Bon, Héritier oyeni te, na besoin nakota matanga ya matanga, atala kaka wana mare na biso, donc faut nazala. Wana Héritier moto oloba. Il faut nazala, et puis naza na besoin mpena papa monanga ake na ye matanga. Le phénomène ngai ya makana amonaki na ye matanga, nakoki nanga mpe kovanda na pale, mais nakoki te, nakoki te. Mare wana asala trop mpo na nga, mama na biso soki asala trop mpo na ngai, yango omoni. Ok, zela maître ndenge nde ntango azongi, asololi na bampaka lingomba ya Charlie Mpaka te, bampaka ya maison mère, asololi na badoyen de doyen, asololi na ye mo le phénomène ngai ya makanda Werrason, asololi na bazakari babaso, asololi na ba honorable nani, papa Chopanda, papa na biso Luzolo, Luzolo bazalaki wana. U ebete, ah, Wera asala nini? Wera aza papa, papa ta mwana abebi solo elamba opupolaka. Toi aussi, hein? Oh, comment, pourquoi tu peux faire ça? Opupoli ma obwaka mwana no te, obengana mwana no te, oyamba toujours mwana no na maboko ki: ah, mon fils, ma fille, je te pardonne. Eloko Wera so nasalaki, akoka mpe koyambe na nzoto te, akoka mpe pesa mbote kaka boye ya loboko. Aza mpe ya kovanda, Héritier aza ya kotelema, apesi ye mbote mpo aza le phénomène ngai ya makani na Werrason. Ye moto asala 12 oyo bahéritier bakenda na ntina baorchestre na bango, parce que bana to awenge bazalaka na 12 na bango na kati. C'est lui le père de 12, c'est lui le père de 12 bar 24, 32 bar 80. Donc moto akolia na ye, moto akolia na ye, moto akoboma yo wana siko 32 bar 80. Sadi naliaka na Isaac, me bayimo bazwanga, bautilize ka Isaac, bazwi nga. Eh, wana eza suka na 12. Mais wana sikoyo esalama te. Te, napesa exemple te. Oh, esalemaka te. Toyaka tobetela moto 32 bar 80, ça veut dire tolukaka moto baliaka na ye, moto bamelaka na ye. Makambo esalami na cité Betel, azwi mpena 32 bar 80 wana, pasteur Moïse ka moto aliaka ndenge moto ateki ye. Yango moni aye Wera so nayambi siko. Eloko ezokamwisa ngai, koyambana ya Héritier na Werrason, ya ngai nini na kati? Non, mais c'est par rapport qu'aux chroniqueurs, aux journalistes. Et puis tu étais là présente. Tunanga nini? Koyambana na bango mibale, bayokani Héritier na Wera. Ngai Jemima Ibele, groupe de la presse congolaise, bacharge na senti lokwa fardeau moko ezali na motema na ngai ekiti. Soki na mituni makambo na bango, etala ngai na nini? C'est pour dire que non, nous tous, on était dérangés par rapport à eloko wana. Naomonaka ngai azalaka na maison mère, nga Parce que ce mec il n'est pas mambo hérité mpe trop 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 mpe so ekomi kuna mpe na maison mère baosepela te. So mpe na mpeke non nake mpe bakoya nayaka mpe paye nayeba maison meme kono mpe kuna mpe hérité eh, te yo ozala kuna na maison mère. Donc nakomi on dirait comme si naa na mwa cachet moko boye nayeba ndenge obouge te, nayeba ndenge obouge te. Mais ntango makambo esali esoulage ngai na bino jeudi, nasala effort jeudi nakota répétition wata na makasi mpe na nko mpe na kanai mpe nasali mpe mission mpe na nko nabimi mpe na te mpe mission mpe na en ligne pour montrer que c'était évident, ezalaki nécessaire eloko esalema. Nzambe aza bolingo, Nzambe aza bien, Nzambe aza oyo azali. On ne peut que dire merci à ce Dieu pour permettre yango. Mais bato balobi ke o aye kobenda ye moto, héritier aye kozwa, aye korécupérer eloko mpa Wera. Tota soki arécupérer bilo bolobaki o mikolo phénomène esimba te, soki ayo récupérer nini? O Wera so ndenge ayameni héritier, amemi azwi ye moto, totala. Non non, yango Wera yango atambolaka na milimo yango partout. So aza moto amuta kisi nde bolobaka akotika mpe milimo mpe evandi mpe na ndako ya ye nde matanga pamba esani ale phénomène ala sécurité d'abord okengele bobete ni tchuki ezwa ye te mpe ala le roi de la forêt, aza nkumu, le roi de la forêt. Mais napesi ka héritier merci mpona komikitisa, merci parce que atelemi aye ebele mpe tokati nde baoya baye te. Donc ye lokwa ye, c'est une bonne chose, voilà. Et voilà, pour chuter, parce que la question que je vais te poser, c'est une dernière question, et puis on directement dans la dédicace na poto kabonana. Par rapport à tout ce qui s'est dit, par rapport à tout ce qui s'est passé awa na mboka na biso et puis partout, biso nyonso toyebi que les phénomènes Ngema Makanda na Héritier Watanabe babanda koyokana te. Les phénomènes Ngema Makanda ati bato boye ya Wera baleka na baTV koloba mabe mpona Héritier Watanabe, de même que Héritier Watanabe bato nde baleka na baTV mpona koloba mabe. Sikoyo bato oyo wana balobaki lobaki bamabe oyo bazalaka baproche ya Wera na baproche ya Héritier Watanabe, na réconciliation oyo bango sikoyo place batikali neti mwa Batikali yango mpe na soni te, batikali yango mpe na soni te. Ezalaki baguerre te, bango bao balobi oyo mpe balobi te, bo bango nde bandaloba kuna, bandaloba te, batikali yango na soni te. Oyo kuna ya aclashe biso mpe toyi torépondre. Musique ezaka église te, ocomprendre? Musique eza église te, ya musique eza musique. Donc balobaki eleki. Donc na minute tochange ngwa na minute oyo mpena bewata na beso oza mwana mayele na mi ange mi démon ya obondela vie na yo atia mwa linzaka esalo bien na ye biso ka nde bagénérique no esimbaka te mwa ndenge kosimba pena. Eh, Nzambe, nalobi nini? Ka nde bagénérique no esala ba 5 mois, 5 mois mpe esimbi ti 5 mois, 6 mois esimbi nango kaka. Yo olinga combien te? Esimbi kaka 5 mois ti. Oh oh. Générique Héritier Watanabe de esala succès 5 mois? Esalaka ba 4 mois, 5 mois elali, elekaka te. Seul générique oyo ezalaka mosusu bobeti ezobenda ekanga biso bainani ya Mado ya Fabugas e ya Mado tala tibia eh, yo oyebi zikida eh, ocomprendre? Donc makambo oyo nyonso tu ngai nakoloba kaka ke eh, bato nyonso tu wana, ezala bakakole, ezala banicodeme, ezala bamission ya héritier, ezala bato patati patata, moto atikali na soni naza te, mpo eza makambo entre papa na mwana, econcerne kutu bato te, etali kaka papa na mwana. Donc c'est ça. Ngai na kopesa nanu merci na Bienvenu Makanga. Donc Bienvenu Makanga, ndenge osali ke soki eza ye nde moto asali ke Davina azala na poto, en tout cas franchement napesi yo merci. Soki na biso ezalaki kaka bongo ke mwana akende Davina wa affaire. Nyonso, oui, Davina Gola aza mpe noko na ye ti mabe te. Bofale ka Ferre moto atinde na poto. Babengisi na poto. Mais aza na poto. Est ce que il fallait kaka Ferre ka moto abengise? Epo so noko na ye abengise, mabe eza api? Au moins abotamaka kota papa te, abotama na papa na mama ete lokwa Ferre aza artiste musicien nde aye kaka obligé ye nde moto amema Davina na poto. Soki Bienvenu Makanga, Nzambe asimbi ye na moyen nyonso to abengisa mwana na ye na poto, c'est une bonne chose. Mais d'autre part ebimisa mpe papa neti moi irresponsable. Te, toyebi da batension ezalaki entre famille ya mama ya Davina, Davina ye moko na papa na ye. Automatiquement boyokani ezalaki te. Soki mwana ozomankele nga mwasi na nga, mwana oza impoli eza papa na yo, ata babi ke non o nini folakso mpe nga mpe na papa na otielo mpe caractère mo dur. C'est à toi mwana koya vers papa kosenga papa pardon. Tomona yango te ke Davina ye na mpe na famille baye mpe papa na basenga pardon, asala yango te. Mais lelo oyo eloko ake poto, oui, Nzambe asungi, ake poto, eza soya motu nyonso, Nzambe azwa lokumu parce que aza kuna. Bienvenu Makanga, nga mpe nasepe ka nde oke bebe bebe, nasepe parce que okotela monde ya YouTube natenga bato to balingaka Ferre te, bakolinga baba Batala, basala mwana, je vais voir na ndeko banga na mwana mutakala Davina. Nzambe asungi Davina kepoto esali nga bien, eza kaka lokumu ka ya biso bagola, yaka lokumu ka ya biso bato ya shetani, biso kaka nde ya lokumu so mwana so mutala na poto. Mais tout à l'heure, mwana bino, tout à l'heure auti olobaki papa, soki mwana abebi so elamba te, eza ya pembe, okopupola kaka et puis eleki. So mwana ye vert yo, héritier ayaki vert Wera, Davina mpe fala ya vert Ferre. C'est pas Wera nde takende pas vert vert te. Nga na moyen moninga na moyen oyo pene ezengi asa mpe ke no Davina aye mpe akomi mpa papa na ye. Voilà, c'est aussi Oyeba valeur nanga na kasa Ferre te, no tokende no répéter Ferre te, ok. Okata ngai yango na ndoloba, c'est aussi une demande ke naosala o okoetanga kasi na orchestre affaire yango. Yo oyeba te, etali bino. Nga nde naza boye, nazalaka presse epa Ferre ndenge ya coulisse, donc natraitaka babilo mosusu ya coulisse oyo mpe bato bayeba te. Ekosa info mpe nanga benga, nazwi yango mpe pa nabengi mpe pampa, esali mpe pampan, mais na tv mpe naloba yango mpe te mpo eza important te, ocomprendre? Donc ça veut dire que nga mpe nazalaki moyen mo mpe ya bien mpo nasala mpe déjà ngo ekwa mwa pont, mais ntango nayi kosala babi ke non, papa boye, papa aza na mwa kanda boye na boye, nga peut-être dose kasi totiki. Mais bienvenu Makanga, coup de chapeau tonton, kitoko, esali bien ndenge osali bongo. Merci to nyonso botali ngai, Jemima Ibele, gros B de la presse congolaise. Merci na boss nanga JB Kumaluta, le pétrolier de Dallas, les boss charismatiques Mukulu, nyonso kaka yo. Merci na Willy Mavita Bofolo depuis Dallas. Bato bolinga Jema ebelinga mewa mingi. C'était moi, hein, Jema groupe de la poste congolaise. Libanga ya suka eza ya nani? Ya Paul Venture Mafuila, le beau de Strutuga. Ya Paul Venture, ya Paul, ya Paul, ya Paul, ya Paul, bye. Voilà, là c'était Jemima Ibele, en tout cas, ezalaki bongo Jemima Ibele, gros bébé ba charge, ndenge ye moko alobi mikolo mama bilengi bilengi. En tout cas, toi nelo mosusu toloba te parce que ye moko nde moto amipesi comment. En tout cas, moi je dis un grand merci na JB Kumaluta, le grand pétrolier de Dallas. Pourquoi pas aussi dire un grand merci à Dido Badila Mokonzi à London, hein, Dido Badila Mokonzi à London, le chef coutumier londonien. Derrière la caméra, c'était Loy. Et puis, dans le montage, Isabongo, Darcel, Izzy. En tout cas, retrouvez-moi prochainement. Bon, continuez toujours à s'abonner massivement dans Congo Victor à télévision. Et que ça, la biso bien, et que ça, la et l'autre côté, comme le dit papa chéri. Bye bye. Osola makambo ya basite, so totali makambo ya basite, c'est 001. Donc toza na number 1, mokonzi ya ba 001, c'est JB Kumaluta, le pétrole de Dallas. Blague te, lelo asololi biso makambo ya Victoria Télévision, Victoria TV, eye na bamopepa sika, ye na bamakambo nango na ndenge nango. Donc totala Victoria TV na ndenge ayindusa, na ndenge makambo mpo tozwa banews ya lelo. Donc le pétrolier de Dallas oyo toyokayoka balobaloba, JB Kumaluta le pétrolier ayeli biso Victoria TV. Donc aluta continua, Victoria certa, amen. Toza ensemble quoi. Totala Victoria TV oyo ya le boss, le patron JB Kumaluta ya bino, sida bilela confirmé nana koboya. Donc biso tu tosabonner massivement na ndenge ya idéologie baeuropéen, botondana mpo bolanda baaffaire ya mboka ya par-ci par-là. Donc number one na bango, c'est JB Kumaluta, le pétrole de Dallas. Toza ensemble, sida bilele na ndenge ya indusa, Victoria Iserta, amen. Chiki cha chiki.